Zatina ba théâtre a mikele ketete biso to bali finesse ka source ya ba histoire ezali. Et wana théâtre zan ka moko za ki salon. Salon wa zo sala net film. Mais comédie dans tout le monde ba tout ça. Abela ki. Mais ici li azongi na ndako. Azongi ne na ndako. Yoka ni solo. Eh zan ni wana. Loko na kumisa kambuka na biso Congo obe na kumisa ka ba congolais po ba lo ba ka likambo ayemi kutu te acheka malo mbala moka che maloba